Sikalo bikonanga ekouta. Bonjour tout le monde, bonsoir. Dieu vous aime. Bonjour, bonjour. Nazo profiter na pesa mbote mbambangu avant to banamatea. Noéline Kitenge, bonsoir. Ya Titi Makengo, ya Titi Makengo Sonabata, ya Titi na sepeli. Francine Mbamba, bonsoir. Wali Jerebendo, shalom. La Firenze, ah ok. Bonsoir. Ma belle Bolumbe, shalom. Victorine Bora. Ortilinda Foucault, bonsoir. Steve Mbeya, merci beaucoup, merci. Ngape na lingio, na lingi bino mingi. Eli kiananga, makasi nanga, yonde okufe la kinga. Ya Titi, ya. Nancy Bitete, salut. Baston Messankai Bekeliste, bonsoir. Les autres ont la prière. Les autres ont fait quelques versets pour la prière. Après, tu as la prière en gros. On a dit ça matin à autre qui a destiné. Chachungachi, shalom. Misonanga nangomba, esikalo bikonanga ekouta. Deborah Kalamba, shalom. Maïa, Madame Gikoy, bonsoir. Misonanga nangomba. Esikalo bikonanga ekouta. Chance wasafi, shalom. Makasi nanga yonde okufe la kinga. Ikia nanga makasi nanga. Noéline Kitenge, bonsoir. Maïa, bonsoir. Namoni yo. Mambanda Maïa, kipe yaya, hein? Yonde okufe la kinga. Isabelle, bonsoir. Isabelle Bolebe. Nga, yonde okufe la kinga. Eli kiananga, makasi nanga, yonde okufe la kinga. Tozana na louange na adoration. Les leza ba prière. Tozo yembela nzambe pona et préparer biso. Tozo continuer sous na nzembo moko. Nzamba pambola bino nyonso Isabelle. Amen. Maïa na sepeli. Léa M depuis Canada, Nzamba Pambola yo, bonjour. Ma soeur Fifi Louvendika. Yonde okufe la kinga. Ticia Debs, shalom ma fille. Merci beaucoup Ndeko Isabelle Bolebe. Dans mon système, mon fils, ils ont préparé biso. Vraiment, Zambalola pambola biso nyonso, Anastasie Diandi Zamba pambola bino, amona pengai, amona pengana libota nanga. Vraiment, nazakanesengo chaque fois na yaka limoso na bino pour na côté de la part de Dieu. Lelo Nzambe azala message à consolation parce que Nzambe na biso
Bible lobi aza les réparateurs de brèche. Ata soki a rappelé biso oyo eza mabe na biso, ata soki alakisi biso lolenge nini tokweyaki, ata soki alakisi biso lolenge nini makambo na biso ebebisamaki, mais kaka ye mosu nzambe oyo aza les réparateurs de brèche ayaka mpe soki kopesa biso parole ya consolation mpona kotalisa vraimen ki azali nzambe. Lelo toza na baparole ya consolation kolandisama na ndenge tomonaki badestine na biso ebeba, badestine na biso ebeba na ndenge tomonaki peut-être na babe oyo bakoko to baboti na biso basalaka, destine na biso ebebaki ntango mosusu na kozanga koyoka na biso na imprudence na biso, peut-être na insoumission na biso, peut-être na banzela oyo tozwaki ezalaki ya nzambe te, peut-être na bato tosanganaki na bango nzambe asekelaki te tosangana bango yango tomonaki toperdaki baopportunité mpona badestine na biso. Mais nzambe temaka aza souverain, lelo ayeli biso susu baparole ya consolation mpona kotalisa biso ke ata ebebaki mais ye aza wana mpona korepare. Alléluia. De Quadrisha sénateur nzamba pambolo kuna na Luanda. Tozo mazembo na mawa na belela nzambe nanga kino akoyanolanga. Tokotika nzambe te tokobela nzambe kino akoyanola biso. Alléluia. Alléluia, nzambe aza bien. Amen. Alléluia. Nabelela nzambe nanga, nabelela nzambe na mawa, nabelela nzambe nanga, kino akoyanolanga. Alléluia. Nabelela nzambe nanga kino akoyanolanga. Ezali persévérance. Alléluia. Tokotika nzambe oyo te ti tokomona makambo na biso kokokisama, tokobondela nzambe oyo kino akosala volonté na ye na bomoi na biso. Coco Chacha, bonsoir. Ticia Ndems. Amen. Ata pasi eleki, ata mikaratano nandimi te ke yango ekolongolanga liboso ya nzambe. Nzambe aza nzambe. Alléluia. Il get caché moi. Amen. Alléluia. Merci Adrisha. Nabondelaka toujours pour la vie non. Nabelela nzambe. Daïda Mole Kanongo, bonsoir. Tango tozaka na esengo boye Satan ayokaka malili nde kozalaka na esengo. Nabelela nzambe na mawa, nabelela nzambe nanga kino akoyanolanga. Manuela, shalom. Tokotika nzambe oyo te. Tozotangama na mokili oyo bazobela biso na mokili oyo bato bazolobela biso eza mpona nzambe oyo. Nzambe oyo asalaki biso toyebana na se ya mokili oyo. Nzambe oyo azopermettre ke kombo na biso etangama na minoko ya bato na mabe na malamu topesaka nzambe lokumu. Alléluia. Nabelela nzambe na mawa, nabelela nzambe kino akoyanolanga. Nabelela nzambe na mawa, nabelela nzambe nanga kino akoyanolanga. Amen. Nayebi ke ebele bazotala ba match mais biso pe toye na oyo ya biso rendez-vous ya nzambe. Yesu kabika moi
Yesue balobi nange yango na ye pai na yo po bayebisi nga yo osalaka bikamwa Yesue balobi na nga Yesu osalaka bikamwa yango nga na ye pai na yo Yesu salelanga bikamwa elikia motema na nga kaka Yesu balobi na nga Yesu osalaka bikamwa Yesu yango na ye Yesu salelanga Yesu Gilles Mbimbi Shalom. Amen. Mami Massamba, la reine de grâce, Nzamba Pambola yo. Alléluia. Alléluia. Bakolaka pe na pasi bakoma pe batu. Binanga Yesu kabikamwa Yesu Amen. Tobeteli Nzambe maboko, tobeteli Nzambe maboko. Alléluia. En dehors de notre Dieu, il n'y a pas de sali. Alléluia. Libanda ya Nzambe na biso kimia ezate. Libanda ya Nzambe na biso lobiko ezate. Libanda ya Nzambe na biso esengo ezate. Libanda ya Nzambe na biso nyonso tokoki koluka na se ya mokili oyo tokoki kozwa yango te soki toza libanda ya Yesu. Alléluia. Yango nga nazalaka na esengo ya kowumela na présence ya Nzambe, yango nazalaka na esengo ya kobelela Nzambe, nayoka Nzambe kosala. Nzambe wana aza injuste te. Soka saela bato mosusu po ina saela yo na ngai te. Alléluia. Tozomona Nzambe kosaela soma wa minene. Tozomona Nzambe ko intervenir. Tozomona Nzambe ko fungula ba porte. Tozomona Nzambe ko confondre banguna na biso. Tozomona Nzambe ko kwesa ba géant. Tozomona Nzambe na biso. Alléluia. Ko dresser une table en face de nos adversaires. Yango nazaka na binga ko kumisa Nzambe wana. Nazomona ba géant ya o batemela ka vi na biso. Ba géant o bazo kwela bakam na biso. Bazo kwesama. Yango nazaka na sengo ya kokumisa Nzambe wana. Nazaka na sengo ya koyeba ke Nzambe aza papa na nga naza mwana na ye. Bino pe boza na sengo ya koyeba ke Nzambe aza papa na bino pe bino boza bana na ye. Alléluia. Tobeteli Nzambe maboko, tobeteli Nzambe maboko makasi. Alléluia. Biso tobandi prière na biso na mokona lelo nde na ute ko bani bandeli. Merci Saint-Esprit pour ça na biso déjà tobandi. Alléluia. Amen. Amen. Léonie Jesse na tiki pour la salutation na ko récupérer yango na fin ya séance na biso ya mokolo na lelo. To monaki la fois passée to monaki au moins pendant 2 jours l'ité na biso ya destiné. To talisa ki destiné zalaki nini, to talisa ki pe ndenge nini mutu a perdaka destiné na ye, to monaki pe ba ennemi ya destiné. Alors to monaki mo makambo mo ebele. Bien que ma pensée n'a pas pensé oh Nzamba inspiré qui n'a pas sisa qui a monté mais du moins na clôturé na maté wana mais tout le monde qui que to perdre ba destinée na biso peut-être na banzina o to zwa ki ezaki Nzambe te peut-être na batu o to kene ko sanga na bango Nzamba c'est peut-être to za na bango peut-être na orgueil na biso to perdre qui peut destiné na biso na o to yoka na matoi na biso to na oyo misu na biso e mona to bebisa makambo ebele to bebisa ba opportunité belé. To mona ki ketan suna za ba organe na biso munoko na biso te bi ko va na batu te kaka kotonga kochola donc ba makambe belé oyo to mona ki ke e bebisa ki destiné na biso. Nzambe a rappela ki biso ngo poto yeba parce que ba lobi barani mon peuple périt faute de connaissance. Donc chaque fois tozo ka na Nzambe, chaque fois tozo ba révélation na munoko ba sai na Nzambe to na zana le ba na Nzambe ezali poto yeba pa iwapi to kweki pa iwapi to bungaki pour que to senga na Nzambe a relevé biso encore.
Alors lokola biso nyonso nangana bino nanzela liloba na Nzambe to découvraki ndenge ni ba destinée na biso ebebaki Nzambe pe na bolingo na ye nanzela liloba na ye pe à travers nga mowumbu na ye ayeli biso susu ba parole ya consolation pona kotalisa biso ke ye azali Nzambe. Alléluia. Thème nanga lelo mingi ezali Nzambe na biso aza réparateur de brèche, mais ezali beaucoup plus na kati na prière. Alors, lelo tokosala peut-être ba courte prière mais kozala vague. Et vous appelez peut-être mukuse mais ekozala penza profond. Pourquoi? Parce que liloba Nzambe ezali puissant. La parole de Dieu est puissante. Et c'est nous na biso tant tozo ko ba Nzambe, to kwa nango to ndima yango ke liloba Nzambe ezali oui et amen. O Nzamba lobaka yango e kokisamaka na bo moina biso. Ndeko mwasi ndo mobali ndenge tozoloba awa ke Nzambe na biso aza réparateur de brèche. Nazaki na ba prière Nzambe apesenga ba message. Alors on a dit au na verset moko na Esaïe 43 18 19 na moni ke za peu important pour na biso nyonso bana Nzambe. Nzambe ayebisi biso nini na Esaïe 43 verset 18 tina 19 totanga ngo mbang. Esaïe 43, je pense que tout le monde a yebi verset oyo, mais toko talango lisusu ensemble. Na Esaïe 43 verset 18 à 19 Bible lobi, ne vous rappelez plus les événements du passé, ne considérez plus les choses d'autrefois. Je vais réaliser une chose nouvelle qui est prête à éclore. Ne la reconnaîtrez-vous pas? J'ouvrirai un chemin à travers les déserts et je ferai jaillir de fleuves dans la steppe. Alléluia. Nzambe azali koyebisa biso na mokolo lelo ke il ne faut pas tous se rappeler na ba événement passé ya vie na biso. Il ne faut pas tous se rappeler na o nyonso to bebisi na bomo na biso, na o nyonso bebaki na nzela masumu ba koko na biso, na o nyonso bebaki na nzela masumu ba papa na biso, na o nyonso bebaki pe na nzela masumu na biso moko. Peut-être orgueil na yo nde bebisaki makam na yo, peut-être banzela ozwaki nde bebisaki makam na yo. Nzamba lobi to kanisa susu makambo wana te. Oui, batalisaki biso ake ba koko na biso basalaka ba mabebele, ba parents na biso peut-être basalaka ba makambo ebele, mais nzamba zo suna bolingo na ye ke biso bana na ye to se rappeler les na yango te to se condamner te. Bien sûr to mona ki na kati na parole que tozali peut-être victime ya ba mabebele o esama ki na ba famille na biso na ba koko na biso na makambo belebele, mais Nzambe lelo na ebite pourquoi pesenga parole oyo. Alors Nzambe azotesa biso ke moment ekoki, le moment est venu et c'est na biso tout ça attention, tout tira attention. Alléluia. Na ba œuvre bonne oya ngo sa la biso. Nzambe nga sa la nouvelle chose na bomo na biso. Nzambe ngo sa la nouvelle chose na biso batu oyo to comprendre que oui makam na biso e baby samaki parce que tozaki na Nzambe te, makam na biso e baby samaki pourquoi? Parce que peut-être ba koko na biso basala ki mabe, biso moto saki mabe na zaba masumu na biso to reconnaître ngo. Peto senga ki Nzambe mawana ye. Sko Nzamba lobi, to kanisango lisusu te. Berer oyo salaki na vi na yo. Berer oyo salaki, oye pertibaki vi na yo. Peut-être ba opportunité o Nzamba pesa ki o saisissaki yango te. Nzamba lobi, alinga selo makambo sika. Alinga fongola nzela na kati na désert. Biso so na kati na désert. Désert ezaka na nzela te. Eza lokola nani mwasi o nani Agar. Agar tant akimaki na Ismaël na kati na désert. Mai ezalaki na désert te, mai ezalaki te. Bible siso Ismaël ayokaki posa mai pemena kufa. Agar ye moko pe posa mai me mai ezalaki te. Mais likolo ya alliance ya ye na Abraham. Parce que Nzambe alobaki na Abraham na kopambola yo na libota na yo na descendance na yo. Bénédiction on a la peso ezali bénédiction ya yona libota no mobimba. Bien que Ismaël azalaki mwana o abotamaki non seulement non na volonté Nzambe, mais du fait azalaki mwana ya Abraham. Donc ye bazalaki na se alliance ya Abraham. Nzambe azali Nzambe alliance. Nzambe awanga na alliance na yete. Nzambe soka sali alliance na biso bana ye, alliance ya bonheur, akosala yango. Alléluia. Ceux qui se mettent à reconnaître ma bena biso, Nzambe azaka fidèle. Alors Nzambe a se souvenaki na Ismaël à cause de l'alliance na ye na Abraham. Babi na kat na désert, bazanga ki mai. Mais Nzambe a kene ko bimisa mai likolo ya rocher parce que alinga ki te mwana ya Abraham akufa
na posa ya mai. Eza pe ndenge moko na biso. Nzamba sala alliance na biso. Alliance o nzamba sala na biso ezali alliance ya bolingo. Ezali alliance ya kimia. Ezali alliance ya bénédiction parce que tozali ba descendant ya Abraham. Nzambe pe na bolingo na ye amoni ke tokendaki musika na ye na nzela masumu bakoko na biso na nzela masumu baboti na biso na nzela pe ya masumu na biso moko na nzela pe ya kozanga koyoka na biso yango pe tokutaki na bamakambo ebele to perdre ba opportunité belé mais à cause de son alliance Nzambe aye koyebisa susu lelo ke azawana il est le répartiteur de brèches oh nous c'est bebaki pona kozanga koyoka na biso o nyo se bebaki na nzela masumu bakoko to baboti na biso o nyo se bebaki na nzela ya environnement na biso yazali les répartiteur de brèches alléluia abi na biso to se souvenir na événement o elekaki te ndeko nanga ko se souvenir na échec na yo te ko se souvenir na ba mabe o okutanaki nango te ko se souvenir na échec na yo te yo siko sala alliance sika boyokanya sika na Nzambe bo alliance sika to boyokanya sika okosala ngo na Nzambe ndenge ni to découvrir ngo awa po Nzambe alingi ko réparer Nzambe alingi ko telimisa yo oyo koyaki Nzambe alingi ko consoler yo alingi ko consoler yo oyo zaki ko lela Nzambe alingi ko fongola sous ma porte à sika na bomo na yo mais cette fois-ci alingi o saisir opportunité aux attentif o yoka na momani Nzambe azoloba na yo pe oyeba zela nini o Nzambe alingi ko tambwisa yo soki to sepe na tema lelo to beteli Nzambe maboko to beteli Nzambe maboko haleluya donc Nzambe na biso aza bien toke ko tanga na Colossiens 2 na Colossiens 2 verset 13 tina 14 Bible Sibiso et vous qui étiez morts à cause de vos fautes et parce que vous étiez des incirconcis, de païens, Dieu vous a donné la vie avec le Christ. Il nous a pardonné toutes nos fautes car il a annulé l'acte qui établissait nos manquements à l'égard des commandements. Oui, il a effacé les clouants sur la croix. Alléluia. Tout le monde a dit Nzambe tobimaki ba victime na nzela ba masumu ba koko na biso na nzela ba masumu na biso na nzela ba manquement na biso mais Nzambe kaka ye moko oya talisaki biso espai wapi to koyaki kaka ye lisusu aye koyebisa biso ke anilaki ate oye bande ko condamner biso eni koloba ni ndeko mwasi ne mobali ba masumu ba koko na biso basala ba masumu ba boti na biso basala na masumu oyo biso moko to sala Nzambe na bolingo na ye alobi il nous a pardonné alléluia alobi a pardonné ba faute na biso nyonso alobi a annulé acte nyonso oyo bandaki ko condamner biso mabe o ba koko na biso basala Jésus Christ sa donc annula kiango yango yo oza na Nzambe sengolo yebake ba malédiction oye kotaki na vina ona nzela bakoko na yo to na nzela baboti na yo to na nzela yo moko Nzambe aza susukuna te Nzambe alobi bosana ngo asa anila ngo Nzambe aza déjà azali je sais pas na koyeba nini Nzambe a racheté biso Nzambe a pardonné a limbisi donc masuma bakoko na biso ndo masi no mobali Nzambe na comprendre Nzambe te lelo koloba no likambo lobe no ye moko soka lobi awa ye mosusu abongi soki apameli awa ye mosusu non Nzambe aza merveilleux ye oyo alobaki ke masumu bakoko na biso yango nde ezokondane biso ye oyo alobaki ke masumu na biso nde yango na nzela masumu na biso nde yango arejetaki biso mais kaka ye mosu Nzambe aye koloba ke il nous a pardonné masumu oyo ezali kokondane biso bamankima oyo tosalaki vis-à-vis na ye alobi a pardonné biso a pardonné ba faute na biso donc naye ko comprendre par là que oui esengi na so tochasse badémon mais mbala mingi to chasse ba démon ngo to chasser to ba démon ni to chasser donc nanga to chasser ba démon ka bi chasser la te eza makamu susu ezo senga to chasser ba démon eza makamu susu yo esengeli kaka o renouveler alliance na yo na Nzambe parce que Nzambe sa limbi Nzambe sa limbi abima Bible si so quelque part que Nzambe aza ko pini biso selon ba péché ya ba koko na biso mais to ko découvrir sou ande na ote ko découvrir kaka Nzambe na sous salobi masuma ba koko na biso esa limbisa kyango donc Nzambe za tema na ye barate Nzambe vraiment to ko comprendre Nzambe te alléluia donc Nzambe ayota sa biso ke
apardonna biso alobi oyo nyonso ezali kokondane biso na nzela mabe ya bapapa na biso donc yo ndenge oza na mabe ya batata na yo mabe ya bakoko na yo eza susu na nguya te likolo na yo bamalédiction nyonso oyo ekotaki na vi na yo na ndako na yo na nzela bamasumu ya bakoko na yo to ya bapapa na yo to na oyo moko osalaki nzambe alobi alimbisi parce que to comprendre arevelaki biso yango parce que bible elobi mon peuple périt faute de connaissance. Lokola yesa yebisaki biso, atalisaki biso epai oyo mabe na biso eutaki, atalisaki biso epai oyo beshek na biso eutaki, atalisaki biso la fois passée na matin on a pesaki no pendant 2 jours, epai oyo pito perdaki ba destiné na biso. Mais lokola za bolingo, ayesu ko yebisa biso ke alimbisa biso, alimbisi biso, mabe ya bakoko na biso, mabe ya parents na biso, mabe na biso, mutu moko atangela biso su mabe wana te. Alléluia. Nzamba za bien. Alobi à l'égard de nos commandements, oui, il a effacé les croix sur la croix. Donc, essayez de voir que nous avons tellement bolingo, nous avons biso tellement mingi, mabe oba koko na biso ba salaka, mabe oba maman na biso ba papa na salaka. Jésus-Christ, à ça même qui on est kulusu, à ça croix qui on a croix à Jésus. Jésus-Christ s'est donné, je sais pas, en sacrifice pour na yonanga tous à la libre, pour na yonanga tous à la délivrer des malédictions de nos ancêtres. Donc, muta tengi la biso sous ma bungate, muta tengi la biso sous ma malédiction te. Toza peuple maudité parce que toza na nzambe ton dimanche Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Alléluia. Nzamba za bien. Ce qui peut-être m'a bien monsieur kotaki na ndena hôtel ko la fois passée matin na terre qui soki bo revoir na lobaki ke ba mabe monsieur côté ma famille na biso mais yo oza na nzambe linga oza la mutali boso na kati ya libota na yo o planter la parole de Dieu. Donc loko na déjà yo oza mutu o yambi Jésus que c'est comme Seigneur et Sauveur. Ba koko na yo ba parents na biso na yebite bon nazo ba en général. Ba koko na biso mususu basaka ba masumu batikaka ko yambola te batikaka ko ndima Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur te. Tant soupe papa na oto mama na yo asaka ba mabe moko boy batikaka ko yamba Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur te. Okutana ba problème ba malédiction ba lien ba makome bébé la dio. Mais yo nzamba sali yo grâce na nzela liwa Jésus Christ de Nazareth yo ndima Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Yo zo sambe na nzambe donc automatiquement mabe ya ba koko na yo ko yuko atteindre yo te mabe ya ba parents na yo eza na nguya te parce que yo za déjà Nzambe, yo so yamba Jésus-Christ, yo oza déjà sauvé parce que Jésus-Christ ye akende ko andima ko kufa na ekuruz na koma ba wani na lingala ngone ekulusu pona mabe ya bakoko na biso mabe ya papa na biso mabe ya bato ba sala biso mabe na bazana biso e kanga na biso te. Donc na ko comprendre que toza na nyongo ya ko reconnaître kaka nzambe na bombo na biso oh non c'est bebaki na nzela masuma ba boti na biso te ya bakoko na biso. Et ça, c'est na pouvoir monter le corps. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ a cloué qui yango na ekulu sunaye. Alléluia. Donc, essayez de voir que yo chrétien, yo moutou oza na nzambe. Essayez de voir que au comme nouvelle créature. Les choses dans cette Bible, il y a quelque part, même qu'ils en sont dans 2 Corinthiens, babitan moutou yambi Jésus comme Seigneur Sauveur. Au comme une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses elles sont devenues nouvelles. Et niveau la famille, bamabe ya bakoko na yo, yo so yamba Jésus-Christ. Yo so yamba Jésus-Christ. Ba mabe ya koko na yo, eza su na nguya te pa na yo parce que vous avez déjà une nouvelle créature. Biso nyoso to uti na ba famille ba problème. Biso na famille na biso koko na biso na chef coutumier na ba Kongo kuna. Asala ka pe makamba mabe ya mabe oye kotisa ka pe ba botutebe na famille. Mais sikoyo biso to yebi nzambe, toza na nzambe, makambo na ya salaka etali biso na nini? Biso toza na Jésus-Christ de Nazareth. Ndo mwasi ndo banda ko boyango, loba au nom de Jésus-Christ, babila keli mabe, oye kotaki na nzela ba koko nanga, oye kotaki na nzela ba boti nanga, ngana yamba Jésus comme Seigneur Sauveur, ba makambo na nyonso, ba konsekansa ba mabe na bango, eza na nguya te na bomo inanga. Alléluia. Alléluia. Pourquoi? Parce que toza ba nouvelle créature. Tant on a tout yamba qui Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur, te tokolo ba oui, ba mabe ya ba koko na biso lié biso, toza peut-être sous ma malédiction, mais le quoi to yamba Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur. Donc, to koma ya sika, ba bo toute ta famille, toza nango besoin te, ba freinage à famille, de au moins c'est soki yoza na Jésus-Christ. Bana ko confesser le que ba bo toute ta famille, eza na nguya te liko na yo. Ba malo ba mabe ba lobela bino na famille, eza na nguya te parce que yoza na Jésus-Christ. Et qu'on l'a d'accord ba oyo na ba yambi Jésus-Christ c'était yango prière na so mokona mokolo tozolo ba ke mutu no soyez banzambe même Jésus-Christ est mon asa mokilo tant ayaki pour que tout le monde parvienne au salut parce que ibaki ke soki yo o yebi ete soko yambi ete eza ba botutu ba malédiction mabota ba malédiction environnement et qu'on landa yo
Yango nzambe Jésus-Christ mission ezaki ke bato nyonso bayeba ye po bazala libéré po bazala libre. Ebele bazala kokangama. Ebele bazala kokangama na babinyo kwa famille na ba malédiction na botutu a famille. Mais bozo lukaka Yesu te. Et c'est ne boyeba lelo ke en dehors à Jésus-Christ sali ezate. Sali ezate. Jésus-Christ est le réparateur de prêche. Jésus-Christ est bazali seul capable de réparer. Ndo moi c'est no mopala. Mususu pe bazo bakaka ona za na nzambe mais bazala ba pe na nzamba ngote. Yango zo ma kamne zo za réparer te. Mais ce n'est to yeba que Jésus-Christ est le réparateur de prêche. Ton dit Jésus-Christ comme Seigneur sauveur na bomo na biso parce que yenda zali source à liberté na biso. Yenda zali source à délivrance na biso. Délivrance c'est ko ya. Oui, toko bonde la nzambe parce que muto sa bonde la ken. Satan le diable pas yebi Bible hein. Mais balobi délivrance zali pour na bateau ba yebi Jésus-Christ. Bateau ba dimi Jésus-Christ comme Seigneur sauveur na bango. Bateau ba zo bonde la nzambe. Bateau balobi oui Seigneur Jésus-Christ. Yo zali nzambe nanga oza mo bitis nanga. Ba o wana nde Seigneur ba se sentir libre. Boza sous condamné te na ba malédiction ba famille. Alléluia. Pourquoi? Parce que tokomi ba nouvelle créature. Toki kotanga na Romains 6 eza toujours kaka na idée moko. Romains 6 verset 6 Bible lobi. Comprenons donc que l'homme que nous étions autrefois a été crucifié avec le Christ, afin que le péché dans ce qui fait sa force soit réduit à l'impuissance et que nous ne servions plus les péchés comme des esclaves. Donc, yo tant ozaki na Jésus-Christ était, tant ozaki na nzambe te, ozaki sous la malédiction. Mais si vous Bible si biso awa, et Seigneur toye babi comprenez donc que l'homme que nous étions, babi l'homme que nous étions autrefois. Donc, tant toyambaki na Jésus-Christ était, nde ozaki sous la malédiction. Tant toyambaki na Seigneur te, nde tokobaki tozaki na babo toute famille. Mais lokola tokomi na Jésus-Christ, babi na biso awa. Mais le coup de tokomi na Jésus-Christ, Jésus-Christ, babi bon moto na biso kala, ezaki déjà crucifié na Jésus-Christ. Donc et l'autre bande ko ça la force et la malédiction ma vie na biso, eza déjà réduit. Et l'autre bande ko ça la force il y a coupé ça ba blocage ba zena biso, eza déjà réduit. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ a même qui va charge wana ne kulus na ye. Yesu masia andime komi pesa mbeka pona yonanga. Yango wana nga na za nesonga kolobake, naza libre. Naza libre. Avec Jésus-Christ, il y a toujours que nga naza maudite te, nga nazali délivré. Mutu moko ya kolobate ko non, yo oza na nzambe, mi mona déjà koza délivré. Mais seulement pour garder délivrance na yo, eza na marche à suivre, to découvrir en haut awa. Alléluia. Nzambe na biso aza bien, toke ko tanga lisusu na Galate 3. Nazo ke moi mba on peut tout ça moi prière moké na Galate 3 verset 13 Bible lobi na biso comme lui les autres chrétiens d'origine juive se sont mis pardon Galate 3 verset 13. Le Christ nous a libérés de la malédiction que la loi faisait peser sur nous en prenant la malédiction sur lui à notre place. Il est en effet écrit maudit et quiconque est pendu au gibet. Jésus-Christ l'a fait pour que grâce à lui, la bénédiction d'Abraham se tende aux non-juifs et que nous recevions par la foi l'esprit que Dieu nous a promis. L'esprit de Dieu qui a promis. Donc moi c'est le mobile. Balobi awa, Jésus-Christ a libéré biso déjà na ba malédiction. Jésus-Christ malédiction ni Jésus a libéré biso. Na ba malédiction mabota na biso, na ba malédiction e kota na nzela ba koko na biso, na ba malédiction e kota na nzela ba je sais pas na kati famille na yo. Tant so zalaka na ba ozalaka na bato misala mabe, ozalaka na bato o ba lia ba makelemba na bango, ozalaka na bato o ba saba misala mabe kota ba malédiction. Siko yo ozalaka na Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ a lobi ba malédiction nyonso wana ba nyongo na bango o ba lianaka o ba futanaka o ba salaka ke peut-être yo makamne za malam te Jésus-Christ a lobi awa le Christ nous a libérés de la malédiction que la loi faisait peser sur nous.
bakondana libota na yo na mabe moko bakoko no basala bakondana libota na yo na mabe moko boy oyo moko peut-être osalaka mais nzambe alobi toza susu la malédiction wana te balwa na oyo bande kokondane biso ye asa déchiraki yango asa kataki ordonnance wana ye asa ndibaki kofuta nyongo wana ndoko mwasi oza na nyongo te oza na nyongo moko te haleluya. Reconnaître kaka Nzambe, reconnaître kaka Jésus, le bas Jésus-Christ. Ceux qui pèsent pour la nyongo nanga, ceux qui pèsent pour la misa nanga moko mabe, ceux qui pèsent pour la misa ba boti nanga Nzambe. Na yebi ke yo so futa ki ba nyongo nanga, nga na za libre. Alléluia. Tous se sentir condamné te. Ba tunso ba voyer na biso, ba message à condamnation. Ba ndeko nanga, obi ke na kamwe. Yo ba lobi, ne fiez pas babani à tout esprit. Et ça, basala nzambe mususu, bakoyela yo ba message ya condamnation, ba message ya malédiction na place ba te yo peut-être que ndeko kangama na nzambe, to luka nzambe, to nzamba nga sala yo boy. Ba nazoka ke basala nzambe mususu, ti no bazo tama ba message, o nzamba lobi ko boma yo, o nzamba lobi boy, nzambe wata boma rabat. Nzambe alobi kaka soki yo reconnaître mabe na yo, soki kaka oyambi ye, o nyosi bane ko condamner yo, nzamba limbisi yango. Alléluia. Lelo komi na mutu nyonso akomi ko se faire prophète. Lelo mutu nyonso atali kaka vie na yo, atali famille na yo, alobi ye certainement ndenga za na mbongo boy, ye ndenga za na succès boy. Si mazo azaka na Satan, tika to memela ye message ke abongwana. Oh. Ndeo mwasi ndo mobali. Tozo mona makambo, tozo découvrir makambo. Na nzela ya batu pe na nzela ya biso moko. Nzambe soka sa pameli yo, yo soki oso kompa, soki oza déjà na Jésus-Christ de Nazareth. Ata soki mabe yango bande ko condamner yo utaki wapi. Oza déjà ya Nzambe. Oza déjà ya Nzambe. Boke bana ba message nsu bazo na rabino ba message ya condamnation, ba message intimidation. Nzambe intimida mutu te. Nzambe so aza na likambo akoyebisa mutu vérité na nzela ba sali na ye ya solo ke yebisa mwana ngai a changer. Soka a changer te ngai Nzambe osala boy. Soki mwana nga bonga te na osala boy. Mais Nzambe a pamelio nante a lobino nanu dikamote kamba mo ba elio nzamba lobia boma onde onanga bokeba ba profeta ya lokuta ba komi ebele. Hallelujah. Nzamba za bien. Ba msu ba komi ko yela batu ba message atali kaka vi na yo, ayebi kombo na yo, ayebi vi na yo, asengi numéro no pa mutu, o bo pesa na numéro ya Brigitte, bo pesa na numéro ya Kingandi, keno ko pesa message ndo onanga tozo mona ngo. Mendo mwasi ninga oyeba ke yo moko na Nzambe na yo esengo sala boyoka nya sika soki obebisa ki quelque part bongisa na Nzambe Nzambe azana Nzambe volonté de ezali bato mabe ba kufa te volonté Nzambe ezali ke bato ba yeba yepa na yeba kangama yepo ya pesa bango subo moy oyo ezali ko beba bongisa na moya lelo Nzambe azana suna message ya koboma bato te oui akoboma mutu so ozotamwa na nzela mabe ozo kangama Nzambe ubi ozo te ya Nzambe maloko za na Nzambe te bato wana nde Nzambe ndefa boma bango mais yo oza na Nzambe ozo sambela Nzambe ya solo olobi ke Nzambe azambo kospe mo bigis na yo ba ya ko intimider yo o Nzambe alobi bo Nzambe alobi boy ndeko mwasi ndo mobali to yoka o molimo santo azolobela biso nazala liloba na ye. Haleluya. Oh Nzambe aza bien toke kotanga na titre. Donc, avant de temps na titre, verset on a bongisi, donc, totangi na Galate 3, verset 13, ndenge tozo mona ke Jésus-Christ a sa racheta ki biso na ba malédiction ya ba loi. Tozaki condamné na mibeko, tozaki condamné na mibeko ya famille, tozaki condamné na mibeko oyo tokuta na mabota. Mais yo oza na Jésus-Christ de Nazareth, c'est ngoyo ba kenza message a délivrer to na mibeko. Famille na famille za na mibeko nango. Famille na famille eza na makambu nango. Mais c'est ngoyo yeba ke mibeko oyo tokoki ko tosa beaucoup plus ezali mibeko ya Nzambe mibeko oyo yaka ko condamner bino na libota na bino yo oza na Jésus-Christ de Nazareth et c'est notre tatu la délivrance na mokolo on ba que Jésus-Christ a sa racheta ki yo na mibeko ya famille. Hallelujah. Biso toza ba héritier ya tozali ba héritier ya Abraham, tozali ba co-héritier ya Christ. Donc biso toza na héritage la vie éternelle, toza na héritage les salis, toza na héritage ba koko na biso te, héritage ba koko na biso so ezaki ba malédiction. Yo oza na Nzambe kondima héritage ya malédiction te, kondima héritage ya botutu te, kondima héritage
Il y a condamnation. Pourquoi? Parce qu'on a Jésus-Christ de Nazareth. Et c'est nous que Jésus-Christ a ça a limbisa kibiso, masuma ba koko na biso, ya zota la ngosu sute. Pourquoi? Parce qu'à lobby, azana ya mi pesa kimbeka pona biso, à lobby, angasa na suma kamusu sa kitoko, alingi apesa biso nouvelle vie, kaka ceux qui t'ont renouvelé alliance naye. Alléluia. Bien. Et c'est que notre Jésus-Christ de Nazareth, Azali Moutou Oyo a racheté biso, il est notre racheteur. Azali Moutou Oyo, Jésus-Christ est notre rédempteur. Alléluia. Toza condamné te. Et l'on est aussi que toza sous condamné te. Makila Yesu Masia. Jésus-Christ est à fouta qui prie. Biso soyebi que l'essence c'est la vie. Même yo Moutou, ceux qui ont zani makila na nzoto ko vivre te. Sikoyo tozaki déjà ko kufa nazala masum na biso nazala masum ba koko na biso tozaki ya ko beba nyoso se kufa ki ba grâce tozaki nango e beba ki nazala masum ba koko na biso mais Jésus-Christ a mi pesi mbeka en plus a ndimi ko futa ko sopa makila na ye le sang précieux ngala ba makila Jésus-Christ a makila sans tache. Jésus-Christ a ndimi ko sopa makila na ye po yona nga tozala sauver po na yona nga tozala libérer po na yona nga tozala délivrer. Jésus-Christ a sopa ki makila na ye pour alongo la biso na ba condamnation ma bota pour alongo la biso na ba malédiction ba famille pour alongo la biso na ba botutu ba famille na maloba mabe ya batu. Jésus-Christ a fait ça qui makila ezali cher donc moi c'est la vie c'est le sang makila ezali cher siko Jésus-Christ a talaki ke mabe ya bana nanga babo tout ebele continue ba vie ya bana nga et prix ni nga na koyiko sala na koyiko racheter bango na Jésus-Christ a mi pesa mbeka. Jésus-Christ a sa kufa ki pona biso tozala bon moi. Jésus-Christ a sa sopa ki makila na ye po biso tozala bonne santé, po biso tozala na succès, po biso tozala na élévation, po tozala libre. Jésus-Christ a racheté ki biso na prix moko ezali très précieux, na prix o ezali cher makila. Donc moi si makila ezali cher. Alors zana nyonga ko kumisa nzambe akoloba ke nzambe nazali libre na nzela makila na yo nga nazali délivré na nzela makila na yo mutu moko atangela nga mabunga te mutu moko atangela nga yo oyo za déjà na nzambe. Cette parole ezali adressée pour na bato baza na nzambe pour na bato oyo bazo reconnaître que nzambe naza mobikisi na bango eza adressé na ba païen te païen oyo akondima Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur wana mpe nzambe akolokoli na sa malédiction. Nzambe alingi to réparer na ye to se réconcilier na ye ndo mwasi ndo mobali. Alléluia. To tanga sko na titre nde na ngena loba na pesa to tanga na titre Totangi na titre 2 verset 11 tina 15 Bible le Bible. En effet, la grâce de Dieu s'est révélée comme une source de salut pour tous les hommes. Elle nous éduque et nous amène à nous détourner de tout mépris de Dieu et à rejeter les passions des gens de ce monde. Donc, pour nous la libérer, parce que Jésus-Christ a sa libéra kibiso, mais pour nous la bénéficiaire, il y a libération wana. Pour nous la bénéficiaire, il y a grâce wana. Pour nous la bénéficiaire, il y a délivrance wana. Bible lobby, on a le bac dans les bandés non. Nzambe sa délivrer biso a pardonner biso azotanga biso sous ma bia ba parana biso te mais ça na ba condition. Alors, et Seigneur to yebake grâce à Nzambe eza ko éduquer biso et puis eza ko amener biso na zela oyo et Seigneur to se détourner na mabe o na eloko eza ko mépriser Nzambe. Nde o masi no mobali. Et Seigneur na yo oyo Jésus-Christ a coufé là. Yo oyo ndima Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur. Linga o se détourner na mabe, tika mabe. Bongisa na batu ba relation. Oza munoko polele kanga munoko. Oza mutu, oza un orgueil. Bongisa parce que ma bena yo ba malédiction yo soana déjà nzamba lobi a libéré yo mais seulement lobi grâce na ye batu so ba ko non tozo vivre ceux qui sous la grâce. Oui, la grâce ne nous permet pas de pécher. Si oza ko sumuka na conscience ne se pose que grâce ezali de au moins si wana ozo salaire. Ne confondons pas la grâce na libertinage. Ou bien ne confondons pas notre liberté au libertinage.
toza libre mais oui to ça la teke na za liberté wana to ça n'importe quoi to tamba n'importe comment après to loba oh non nzambe asa limbisa ngai non parce que toza déjà averti. Alléluia. Balobi awa balobi et rejeter les passions des gens de ce monde. Mokili o ezana banzela nango, mokili o ezana ba passion nango, mokili o ezana ba désir nango, mokili o ezana ba conseil nango. Mais yo o ezana nzambe. Balobi rejeter makamba mokili. Tozana mokili, tozomona makamba mokili, mais tozali obligé te ya kolanda makambo yo saison ekana mokili. Pourquoi? Parce que yo zana besoin o garder alliance na yo, olingi nzambe aselo makambo ya kitoko nne na bomo na yo. Ba relation oyo moni kezana tina te kabona nango. Soki omoni ovanda kaka pembe na batu oyo bamesana kaka kotuka batu kabwana. Soki omoni munoko na yo ya onde etindaka yo sala masumu to tonga to bamakama mabala batu to ya bafoya batu boya. Ya onde ezali ko kabwana na ba passion mokili. Oza lolendo, tika lolendo. Ozangi pe bolingo. Senga bolingo. Donc makambo nyonso ya mabe ezali contraire na volonté nzambe. Nzamba lobi to kabwana nango. Alléluia. Balobi susu awa. Ainsi, nous pourrons mener dans le temps présent une vie équilibrée, juste et pleine de respect pour Dieu. Balobi, ceux qui t'ont rejeté ma passion mokili, ceux qui t'ont rejeté ma kambo so ezo mépriser nzambe, ceux qui t'ont boyi ma kambo o ezo salake nzambe na biso zo lokumu te. Balobi, toko mener une vie équilibrée, une vie pleine et puis une vie balobi susu nini juste. Donanga destiné à nzambe oya tchaka na bomo na yo oye bebaka autrefois mais ceux qui yo obongwani ondimi ko landa nzambe ondimi ko se conformer na mboko nzambe balobi oko mener une vie juste et équilibrée. C'est-à-dire quoi? Oko za de nouveau béni misana o ebebaki nzamba ago fongola ba porte peut-être ozala ba chômage donc ago bongso ba relation ndo masi no mobile kala vie na yo makambo zo sa ezo se pesa nzambe te. Nzamba lobi soki kaka olongoli makambo eza na ba passion ya mokili oyo nzamba lobi akopesa o mema vie ndeko mwasi no mobile. Nazo loba toujours que makambo tozo kuta na mokili oyo toza obligé ko sala ngote tozo obligé ko landa ngote biso to kamba nanza et puis nini to yoka ka yango pe sera biso destiné de to te koloba mais ce qu'on nzamba lobi awa matoi na biso ezala beaucoup plus ya koyoka ye to yoka ka beaucoup plus loba na nzambe poto me ma vie na biso ezala équilibré et puis to ça la foi na liloba nzambe ndo moi si soki po yoka ka biyoka yoka o koma déséquilibré ko tiaka foi na o nyoso bazoloba na yo te mutu nyoso amemelo makambo te. Nde na ute ko la fois passée awake matoi na biso pe ekoki pe ko bebi sa destinée na biso. Donc biso pe te ko comprendre que pour vie na biso ezala équilibré, pour vie na biso ezala juste, to yoka biyoka yoka te. To yoka te, makambo bato etali biso te. To sepela ko yoka malamu pona batu. Est-ce que bazo ba mabe pona batu to kita ngote etali biso te. Pose l'équilibre, pose na kimia. Ndo moi si no moba. Kocha me pa na matoi, kocha me pa matoi na ona benjira bato ko déséquilibré yo. Ngai boko finga nga tongo midi pokwa na oyoka te pona boyi nga ko perdre équilibre na vie nanga ndo moi si no mobile mutu mususa ko yana nzalo ka finga yo lo no mabe po déséquilibré yo mais yo oza na nzambe o comprendre le loke esenge na yo ko chama toi na makambu nyoso te chama toi na oyo nzamba zoloba na yo po vie na yo ezala équilibré po nzambe a réparer yo po nzamba pesa yo kimia o eza bebaki ndo moi si no mobile nazo teneti ba mama de to zabo muta repara kezaka nzambe biso ba mama toza wana na kati ya ndaku pona ko totonga ka bilamba soki bilamba neti biso na lieu ba no exception ndenge ni to ko tia ba bouton bilamba so e baby biso ba mama toza na pona ko réparer na kati ya ndaku na biso sani epasuki olokoti okobwaka po ezala mwa ordre place eloko ezalaki en désordre toza na ka pona ko bongisa ko réparer mais ko réparer les cœurs brisés ezaka nzambe. Donc moi c'est no mobile. Kangama na nzambe. Matoi na yo e koma brisa motema na yo mais mutako réparer ezaka nzambe mais ce que yo soko continuer kaka ko yoka makambo o brisa motema na yo. Okozala toujours déséquilibré. Mobile na yo aza brisé na motema na ye. Senga ke sambela ke mobile na yo ayoka kaka nzambe po akoma équilibré.
bana na yo baza peut-être brisé na makambo ba yoka ya mabe mema bango na nzela nzambe parce que nzambe nde le réparteur de brèche po vie na yo ezala équilibré po vie na yo ezala juste. Donc koyoka na yo ekoki pe ko perturber vie na yo ekoki pe ko bungisa destinée na yo. Nzamba lobi asa limbisa biso, nzamba lobi asa pardonna biso, nzamba lobi azotangela biso sous mabete, mais pour biso moko to mener une vie équilibrée to yoka beaucoup plus nzambe. Alléluia. Nzamba za bien. Tozo continuer na passage oyo. Tozo continuer nango après balobi susu. Ainsi nous pourrons mener dans le temps présent une vie équilibrée, juste et pleine de respect pour Dieu en attendant que se réalise notre bienheureuse espérance. La révélation de la gloire de Jésus-Christ, notre grand Dieu et Sauveur. Il s'est livré lui-même en rançon pour nous, afin de nous délivrer de l'injustice sous toutes ses formes et de faire de nous, en nous purifiant ainsi, un peuple qui lui appartient et qui mette toute son ardeur à accomplir des œuvres bonnes. Donc moi c'est le mobile. Nzamba sakangola biso. Nzambe alingi tomi pesa na ye parce que ye moko asa mi pesa ki rançon pour ami pesa ki mbeka pona yo langa. Mais yo moko sikoyo tala batiti dini yo menaka na vie na yo. Ozo sambela nzambe mais oza na caractère amabe. Ozo sambela nzambe munoko ne vandaka kimia te ozo sambela nzambe oza na hypocrisie. Mais Jésus-Christ a lobi asa pesa biso liberté. Ozo ko vivre liberté on était pourquoi parce que yo moko za d'abord na caractère amabe ozo sambela nzambe kaka ona yamba Jésus-Christ ona sambelaka ona kenda ke église ona ke veiller o toza na prière na groupe nde au moins si. Mais sali na yo liberté na yo ezo dépendre pe na yo moko parce que Jésus-Christ oya kokai ko sala déjà na ikulus na ye asa salaki Jésus-Christ akosopa sous makila na ye deux fois te asa sopa ke une fois pour tout est coquille. Pour nous libérer biso na ba malédiction ba famille pour nous libérer biso na ba tout autre zalaka nango mais siko yo moko condition nini ozo tambola nango conduite na weza nini makambo ezo komela yo siko ndo masino mobali ndena yeko méditer parole oyo na ndenge na sambeli nzambe na yeko mona ke eza nango susu makambo ba malédiction ba famille te parce que yo oza déjà na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur makambo ozo leka nango wana eza susu ba malédiction famille parce que Jésus-Christ a sa libéra ki biso na ba malédiction ba famille. Siko ezali ke yo moko siko yo vini nyozo mene. Conduite na weza nini? Makamso so chasser ba démon ba tu mususu ba sa ba lote na kanyi molimo botutu na kanyi molimo malédiction na kanyi molimo te ba démon ba sale lote yo moko siko bongisa vie na yo. Ndo mo sino mobile. Ozana ka ozo makambo batu. Oya oyebite kuna baloba ki boy. Obakisi. Ok, sous kuna d'ailleurs que tu m'as pas ta sala ki boit. Otel que kuna boyo kite kuna kut balobi bondo nanga. Vina yo mobimba olexa ngo kaka na ba information ya batu. Moza ko bloquer pe destiné na yo. Nzamba lobi asa libéra ki biso. Ye toza sous maudité parce que toza na Jésus-Christ. Biso moko de siko to bongisa. Caractère ma bena wana ozana ko. Yo mabe na yo mona ate, o mona ka mabe ya batu mususu bongisa pe yango zala juste à toi-même. Alléluia. Pose la équilibré na vie na yo. Neti ngana loba toujours na silika ka makasi, mais na kanga akanda te. Na za rappela lo lendo te. Mais yo lobi osambela kanzambe mo oza rancunière. Oza rancunière. Donc oye yela kuna mutu soke sali yo. O revivre équilibré ndenge ni. Donc moi c'est no mobile. Makamtu eza ba malédiction te. Makamtu eza biso moko te. Okoma kaka na kanyi molimo célibat, na kanyi molimo divorce. Yo moko comportement na nini ezaka na kati ya libala na yo. Maloba nini yo pesa ka mobali na yo. Est-ce que ozwaka soya mobali na yo? Nazam na moni kaka ba famille de bazolandanga na moni non. Ceux qui ozaki sous la malédiction, nzamba ngaba peso libala wana te. Mais au quoi nzamba pesa o libala, yo mosko yeba ko gérango, ko kanga ba démon ya divorce te. Makamzo ezali kaka biso moko to bongisa. Na yo ko nzambe ya lola. Nzambe ya lola. Toza na biso déjà délivré. To garder kaka boyokani na biso na nzambe. To sala kaka makambo o nzamba lingi to sala. Alléluia. Et si alliance na biso ebeba ki to bongisa, nzamba lingi yo ndeko mwasi ndo mobali.
Nzambe alingi yo. Alléluia. Toujours continuer. Bible bisu awa, il s'est livré lui-même à rançon pour nous afin de nous délivrer de l'injustice sur toutes ses formes et de faire de nous, en nous purifiant ainsi, un peuple qui lui appartient et qui mette toute son ardeur à accomplir des œuvres bonnes. Donc, Nzambe asa mi pesa ye moko mbeka, et nous roya ligi kaka, tout ça ba œuvre o ezali bonne. Donc moi si, ba œuvre o ezali bonne ezani, zala mote ya malamu. Tika kokota makama batu, tika kozala colporter, ko mema makambu. Tozala bato mitema malamu, tozala gentil. Ko tia mal à l'aise te mutu azana ngote pembe na yo. Ko pona batu te ngai na wana za millier na nga wana nga za mutaba millier no mwasli. Tozala makambo ezali bon na miso Nzambe. Zala gentil, linga ba camarade ya mobali na yo. Yupi mobali linga ba camarade évidemment nga linga na ba camarade mais nazali na ba connaissance. Mais naza pe na ba camarade nanga oke na munki wana penza ba ndeko nanga bazali. Yupi moi si soza ba camarade belé oye ba sustena naza na conseil madame. Il faut molingo santo atalisa yo nani o asengeli za camarade na yo nani esengeli azana yo po ozala bien. Otondi sa ba te belé tout autour na yo oyebite ba nani ba ko edo na bana ba ko ede ote. Donc moi il faut ba ko sala choix. Dès na teki la fois passée, ba choix pe ya mabe, ya bato to vana bango, ya on pe ko yiko sa ke sa ba destiné na biso. Siko to zomona ke makamna so msu pe bebaki, ezali te ke opo to zaki sous la malédiction. Ezali pe parce que to vanda ki pe to zaki accompagner na bato mabe. Siko yo moko déjà ko comprendre ngo bana siko ko senga Nzambe, atali sa o ba nani yo sengelo vana bango, ba nani sengeli yo lo ba makamna yo, ba nani oyo bazana yo. Donc moi si le mobile pour mener une vie équilibrée. Donc moi si banani oyo zaka na bango oko kanga bademo eza okola Oprah na Ruth bazaki basi mi baye na kati ya libota moko mwasi aleki na mwasi yaya mama bokilo azaki na situation pasi Oprah amonaki bisengo ya mboka oyo bakendaka alobi ngana landi na ngaka ba minda wana mais tandis que Ruth alobi te mama bokilo na ngaza na Nzambe mama bokilo aza bien na biso mama bokilo aza na pata kotike na pasi ote alanda ki mama bokilo pa zaki na Nzambe zaki na foi so otaki histoire à Rite akende ko bala riche koleka kutu mobali na ye o akufaki pourquoi parce que azalaki donc avandaki na mama o azaki na Nzambe ndo mwasi mobali ba destiné na mtu ezobeba eza ko dépendre na batu oyo zo va na bango vanda na batu malamu batu bakopesa yo implice na bomo na yo batu bakosunga yo kende de l'avant o pralandaki bisenga ba minda o ba monaka le bakenda kuna. Est-ce que batanga sous Oprah na Bible mais totanga ka Ruth pourquoi parce que Ruth akanga kina mama bokilo o azaki na Nzambe et lingo bani et c'est que to zana bato malamu bato bakosunga biso na tango passe pe na bisengo bazana biso to kanga na bato te soko zui azana yo soko zana ngota tiki yo bato mabe haleluya muninga malamu ndiko malamu o azokabula pasi na azokabula pe sengo na yo ngana zana pasi okimi nga so omoni ngana zio ye na kubenga no mbalo. Hallelujah. Il faut beaucoup soki po bandi ko tia discipline bino mona ba vie na bino bo mona ke bo zala équilibré makamso ezana ngo ba démonter makamso ezali kaka ke mon peuple périt faute de connaissance to beba ebele parce que to yebaka te to vanda na batu par sentiment to se confier na batu par sentiment ezala na Nzambe te ko saila biso ezala na pe bandoke mabota te ko loka biso monde to saka ba choix mabe biso monde to ponaka ba camarade mabe biso monde to ponaka ba nzela mabe. Alléluia. Batu msu bazo sala makambo ka par plaisir po ba sepesa batu na kangama na ekaka po batu ba mona te ke nani non ozala na kimia te place ozali kimi ezate kene ska Nzambe abi kimi ezali place esengo ezali te kabwana parce que Nzambe abi toza na vie équilibrée toza na vie juste na osala hypocrisie te naza na esengo te na kangama na oka parce que fona sepesa yo nga fona kangama na esika esengo ezali o Nzambe apesi ngai parce que volonté Nzambe ezali ke na mener une vie juste et équilibrée donc moi c'est ozangi kimia oza équilibré te bato mosusu ba perdre ba destiné na bango kaka soki na longwe wana soki na tiki ye bato bakomona nga mabe soki na tiki non
Nzamba lobi to vivre une vie équilibrée. Oro kangaba démon na kangi milimo ba souffrance. Ba souffrance en mo moni que place aux alliés malamu to zo kangamo ba souffrance e olongwate. Il faut d'abord ça la choix nzambe oyo kambie po o kenesko na nzila onza malingi po yo me oza na kimia na yo. Alléluia. Oh merci Seigneur. Ngai nyoso na préparation na komi liboso na bino molimo sana komo pesa ngasu makambo susu. Alléluia, nzamba za bien. Donc Seigneur te bake Jésus-Christ a sopa ki makila na ye pour na biso to za la racheter, pour na biso to mener une vie juste et équilibrée. Alléluia. Jésus-Christ a lini biso to za bato pas cité. Ba pasi musu za li biso mo ba mauvais choix na biso. Ba pasi musu se combien biso na ba vie na biso parce que to yo kakate. Ba pasi musu et que parce que na ye ko comprendre que mutu aza na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ba malédiction eza na nguyate ni ko na ye. Ezalinde et tamboyi na biso ni te kotisa ba démon. Alléluia. Mais c'est Manzamba rappelé qui biso ba mabe ba koko na biso po tout le monde ba place ni makambe utaki mais le quoi to za jana nzambe to ko continuer ko vivre na ba malédiction te pourquoi parce que y a ça sopa qui makila na epo na biso. Alléluia. Oh nzamba za bien. Nzamba za malamu mingi. Toke otanga na Exode 20. Exode 21 verset 5. Exode 20 verset 5 Bible le bien biso. Oh Jésus-Christ de Nazareth, tu ne te prosterneras pas devant de telles idoles et tu ne leur rendras pas de culte, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu qui ne tolère aucun rival. J'ai puni les fils pour la faute de leur père jusqu'à la 3e, voire la 4e génération de ceux qui me haïssent. Il est vrai que Nzambe a punir Mabota, il y a en tout cas tout bandelango bien. Alors j'ai puni les fils pour la faute de leur père jusqu'à la 3e, voire la 4e génération de ceux qui me haïssent. Donc moi si le mon père. Nzamba lobi awa a punir ba faute ya bana ya a punir bana na ba faute ya ba papa na bango jusqu'à 3e, voire même la 4e génération de ceux qui me haïssent. Donc moi si. Donc, tu faut comprendre que la malédiction wana ya babota et landaka 3e, 4e génération na mutu aza na nzambe te. Na bato ba yini nzambe ndo moi si yo sambela nzambe yo yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Nzamba kotangelo malédiction te parce que ça déjà na nzambe. Nzamba lobi awa pour la génération de ceux qui me haïssent. Oui, évidemment, les sous bakoko na ngaba yeba nzambe te. Mais na génération na nga na yebi nzambe, na génération na nga na kotisi nzambe na ndaku na nga, na génération na nga na zo sambela nzambe ndo moi si. Nzamba lobi akopinir yo na mama faute ma papa na hote parce que yo za déjà na Jésus comme Seigneur et Sauveur. Donc ba malédiction na ekokanga kaka bato baza na nzambe te. Tant yo komi déjà na nzambe automatiquement, au comme une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées. Ba loi wana o e condamné que quoi pourquoi parce que Jésus-Christ a koufaki pour la bateau ba yambi pour la bateau ba zo reconnaître yé. Donc ma be wana o ba tangé rabiso, ma be ba koko na biso, oh ma be ba mais yo za déjà la génération ya bateau ba zo linga nzambe automatiquement ba malédiction za sul kona yote mais seulement yo moko tambola na kobanga nzambe sala makambo ego kumisa nzambe. Donc ba conséquence nous zo kuta nango ezali ba malédiction libota te parce que yo déjà ya na Yesu mais ozo konyo ko vivre na vie ya mabe yango ozo kuta na makambo mais ko loba te ke ezali ba malédiction parce que nzambe déjà asa délivra ki yo na nzala makila na Yesu oyo ngana comprendre ce qui peut bien comprendre le ko langa to bete na nzambe maboko makasi molimo santo azana pona ofungola biso miso. Alléluia. Nzambe na biso aza malamu mingi. Donc unité ya bakoko na biso, pardon, iniquité ya bakoko na biso, mabe ya bakoko na biso, mabe ya papa na biso. Alléluia. C'est vrai ezali wana, mais ça pour na biso ba chrétien te parce que biso to yambi Yesu, biso mo tozo kutande na makambu étant chrétien, tozo tambola mabe, tozo respecter nzambe te, yango tozo kuta na makambu. Mais koloba ko eza ba malédiction des olanda biso. En tout cas, dans la Bible, nous devons comprendre que tozaka sous la malédiction te, mais tozaka nde pini na ba conduite na biso moko. Alléluia. Yoza mosali ya nzambe. Yoza pasteur, yoza soki ba kombo ngo peza ke belé, oh évêque, oh soki archiste, soki évêque, soki nini, oh ba kombo belé toza ngo na mosala ya nzambe. Mais yo mo tala vie na yo, ozo tamba ndeni. Alléluia.
Yo mo so oza mutu ekobo, oza mutu akwiti, oza mutu makambe belé. Oko vivre vie moko et vous allez équilibrer te. Tout le bâté que les malédiction, tout le bâté que oh ba mauvais sort à famille landinga ou non. Et que landa yo tant aux années on a Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur, mais mon colo yo so comme na Jésus-Christ, automatiquement ba mauvais sort wana et katanaki. Pourquoi? Parce que déjà oyambi Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur. Makila na ese sukola ki yo, makila na ese rach, makila Jésus ese racheta ki yo, makila na ese répara ki. Jésus-Christ ça les réparateurs de brèches. Alléluia. Bozaki condamné na famille na bino boko bala raté, mais yo za na Jésus-Christ de Nazareth. Asa kataki ba loi wana. Alléluia. À moins que ça na Yesu te. Po makambo na zo découvrir lelo, ngai mo pe na zo ba makambo mingi pe bala na yebaka Jésus-Christ makambo pe na yebaka te. Ba kosaka pe biso e. Ya wana molimo santo apesaka biso mahili. Alléluia. Alléluia. Loko za na Jésus-Christ ba lien Jésus-Christ sa kata ki, asa kata. Mais to mona lelo lo lengi to koki ko bonde la. Parce que ceux qui ont le kaka nazo kata ba lien, na kati ba lien, ba malédiction, c'est que ozana on a foi que Jésus-Christ asa kata ki ba lien na yo na course na ye. Oza komi zongisa yo moko susu na blocage, oza komi zongisa masusu yo moko na ba malédiction, alors que Jésus-Christ a sa longola biso na ba malédiction. Biso moko ndesko to bongisa etamboli na biso na nzambe. Alléluia. Parce que ngane na zabu naza ngana ba liente. Naza ngana ba liente. Naza na lien na Abraham pour naza mwana ya nazali soki descendant ya Abraham. Ba lien mabota na ekatana déjà depuis Jésus-Christ na yamba yelo kwa Seigneur pe sauveur nanga. Alléluia. Makambo ezo komela o wana. Alléluia. Alléluia. Nzamba za bien. Oh, merci Seigneur. Donc, Nzambe na biso, na place to chassera ba démon, na place to chassera ba démon à tout moment na makambo ya mabe. Alléluia. To sala rende repentance. Ba démon ba touté, mabe o yozo sala ya on peut te perturber vie na yo. Mabe o yozo sala yo moko conduite na yo. Oui, ba démon ba bundisaka biso bazali mais ba démon ba ko lié ba vie na biso te. Et donc ezo lié ba vie na biso masumu o biso moto zo sala. Et sengeli moko na mokolo, ya mona yebsaka mutu chafake, et sengeli to senga ka pardon pa Nzambe. Et sengeli to sala ka repentance. Alléluia. Na place où me na ko chasser ba démon, ça rend repentance à conduite na yo. Comportement no mabe. Bato bazo kima yo, bato bazo boya yo poza maloma mabe. Kolobate ko na kangi ba démon o balingate na zana batu te, ba démon balingate o zana batu yonde munoko na onde zo sa ko zana batu te. Alléluia. Alléluia. Oh non, na kangi ba démon, oui, ba démon ba bundisaka biso, yo moko esengeli yo comprendre na miso molimo, esengeli yo comprendre bitum eloko oyo ezali démon, mais eloko oyo pe ezali ngai moko na comportement na ngai na bizaleli na ngai na etamboli na ngai yango nde na kutai na makambo koloba te ko démon da côté liyo bien ndoki ya libota na côté liyo yo moko faut comprendre que likambo eza par rapport makambo na salaki peut-être etamboli na ngai ezalaki mabe. Alléluia. Parce que ceux qui prennent ma malédiction, tu as déjà délivré. Parce que tu as Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Parce que la Bible dit que Nzamba ko pini bana na masuma batata na bango ya bakoko na bango à partir de la 3e ou 4e génération na génération o bazako aïri, c'est-à-dire quoi na génération o ba yebi Nzambe te. Neti ngana libota na boy na yebi Nzambe. Ngana mobali na ngana bana ngato sambela Nzambe. Suko ba malédiction mabota ngo ya okoti la sondeni. Et okoti la sondeni. Na osala même pas foi nango ata soki na moni yango ezoya na nzela na biso ke oyo eza bakabezota na famille na koboya ngo mbala moko no de Jésus-Christ de Nazareth parce que nazana Nzambe. Alléluia. To fungwama. Alléluia. Nzamba za malamu mingi. Donc, esengeli na biso toyeba que Nzambe Jésus-Christ a sopaki makila na ye pona biso. Alléluia. Reconnaître kaka mabepe au bongwani de repentance. Nde na teki nous la fois passée Daniel na Néhémie. Tant bamonaki bakomaki na bowumbu, bamonaki mboka na bango ebebaki, bamonaki makamibane suko marché na mboka na bango te. Po banda ko rebâtir. Bakendeki ka ko reconnaître mabe balobi oui to saleli yo mabe bakoko na biso basaleli yo mabe biso pe to saleli yo mabe ba reconnaître ki mabe pe babi Nzambe limbisa biso ko tangela biso su mabunga te. Prière oyo Daniel na Néhémie basaki ya wana. Yo pe ndeko mwasi no mobali. Évidemment, en détourné comme on a la fois passée, bakoko na biso basala mabe, ba papa na biso peta biso batambola mabe,
yo moko peut-être ozotama mabe mais eloko nzambe azosenga yo repentance pour ozonga de nouveau na nzela nzambe. Néhémie na Daniel tomone qu'est-ce que bakangaki ba démo ya esclavage te tomone qu'est-ce que bakangaki ba démo ba kaka nzambe to sengi pardon. Donc yo eloko to senga kaka repentance kaka. Tant au moni ko kwei na masumu tant au moni netinga na silika mina lala na kanda te parce que kanda nzamba pekisi kanda te to photo silika to za bato mais c'est moi celui to siliki to la na kanda te wali za na problème te pour nga pena na reconnaissance ngo ki na za muta kanda so na sepete na sepela te mais ceux qui pe na lobby na si c'est sili mais yo so au moni ko za muto akanda za rancunier o la na kanda binemi kaka pamba ngai so donc ndeko moi c'est ça caractère mabe. Alléluia. Au lieu de considérer batute, ozomona ka batunyoso non. Azala bongo nga pena ozala bongo. Ozo sango avec conscience. Évidemment, muto ali ko s'approcher na ote, muto azo tchao distance. Yo pe ndima za no distance na ye no ozana o ennemi na ite. Alléluia. To kanka ba démote, oui ba démo ba bundisa biso. Toko yuko ignorer existence ba démote ba démo bazali mais nazo bila beaucoup plus makambo mingi ezo komela biso nyonso ezaka ba démote nyonso ezali ba comportement na biso moko ya mabe. Alléluia. Nzamba za bien. Oh merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Donc to komi lokola doctrine moko boye ya ko kanga ka ba démon na kangi démon boye na kangi démon boye o na kangi démon songi yo moko lingana ko tika songi démon songi za raté démon songi zo vanda pa na po yo moko lingi songi tika songi. Alléluia. Eloko nyonso eza na kombo na ngo démon wana ka ko vanda soki moko pesi yango accès. Alléluia. Nzamba za netinga na koma ko sala effort. Nako silika menalinga suko silika mingi te don ngapi za parfaite te ngapi za ko étudier place ni na koya ka mingi place nini na betsa batuli baku pona bongisa ngai mobile na ngai yebi ngaza ki mutu so na siliki. Haleluya. Menaza nga zoba ya kotika kanda pamba eza pe qualité mais yo soko kangi kaka kanda. Haleluya. Tant que on a oza naïf te ezane par rapport à ozo yo kaloba nzambe lui que non tous à la bien to se comporter bien place au koya ki bongisa hein. Alléluia. Nzambe na biso azamalamu mingi vraiment na potaki makambo epele. Oh Seigneur Jésus na moi le lobby tiki biso calme parce que baza concentré na match pour na biso to profiter to teya. Alléluia. Donc Seigneur na biso to yebake Jésus-Christ a renouvelé l'alliance naye nazaya makila naye oyo asopaki pona yo na ngai tozala bien. Alléluia. Nzamba za bien totani na Hébreu 10. Hébreu 10 na verset 22 tina 26. Bible lobi approchons-nous donc de Dieu avec un cœur droit, avec la pleine assurance que donne la foi, le cœur purifié de toute mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Restons fermement attachés à l'espérance que nous reconnaissons comme vraie, car celui qui nous a fait les promesses est digne de confiance. Et veillons les uns sur les autres pour nous encourager mutuellement à l'amour et à la pratique du bien. Ne prenons pas, comme certains, l'habitude de délaisser nos réunions. Au contraire, encourageons-nous mutuellement, et cela d'autant plus que vous voyez se rapprocher les jours du Seigneur. En effet, si après avoir reçu la connaissance de la vérité, nous vivons délibérément dans le péché, il ne reste plus pour nous des sacrifices pour les péchés. Donc, toujours comprendre que, oh merci Seigneur, Nzamba za bien. Et donc, Nzamba lingi biso to zanango, tant to reconnaître ma bena biso, donc aussi to sengi bolibisi, awa Nzamba bina biso, approchons-nous donc de Dieu avec un cœur droit. Non, moi si. Ozana Nzambe, mais osa ko s'approcher pas Nzambe avec un cœur qui n'est pas droit. Ozana vie équilibrée te. Balobi to poussa n'est pas Nzambe, na motema oyo ezali droit, na motema oyo ezali polele, na motema oyo ezali na bolingo, na motema oyo elingaka bolamu ya batu, na motema oyo elingaka bozwi ya batu, na motema oyo ezaka na komikitisa. Balobi approchons-nous. Alléluia.
dédié avec un cœur droit, avec la pleine assurance qui est dans la foi. Donc, ceux qui s'approchent pas de Nzambe, na motema o eza malam, na motema o ezali droit. Na assurance o ezo pesa kondima. Donc, moi, c'est dans mon bail. Na motema o ezali purifié de toutes les mauvaises consciences. Conscience na yo. Il faut la purifier. Makambo yo zo talisa pa batu yo mo na conscience o yebi ko zo kosa batu. Ba bi temps ozo posa pa Nzambe, faut la peto. Oza on est loro te ozo sabatu na za grand prêtre. Eza pe di sumuti. Alléluia. Balabi conscience na biso fait la peto. Donc tant que ça s'approcher pas Nzambe. Donc yo moko na kati ya conscience na yo. Ozo te ya batu bolingo, ozo linga ke yaza na bolingo, mais yo moko pe conscience na o fait la purifier la vérité que oza pe na bolingo. Yo zo te yanga bolingo, o te il faut na bolingo mais yo moko za na bolingo te. Mais yo pe conscience na weza pure te. Neti ngande na zo te ya binobo. Il faut ngamba pe conscience na ngeza la purifier. Pour na vie équilibrée. Na ko yo te ya bino makambo oyo ngai moko na za conscience na ngote. Jamais. Combien bazo te ya biso liloba? Combien bazo senga biso bobongwana soki bobongwani te, mais bango moko baza ya ko bongwana te. Eza pe mabe. Babi to poussa na pa Nzambe avec un cœur droit. Yo zaka ko condamner batu, mais yo moko nanu. Oyo zo sa na kati na yo moko. Vie na yo moko. Okoko kosa nga moko kosa conscience na yo te. Okoyi pe okosa Nzambe te. Okoyi ko talisa batu ke yo za na Nzambe, o wana za na Nzambe te, mais ozo mi kosa. Ozo kosa conscience na yo moko te. Parce que conscience na yo, tant yo pozo de batu makambo Nzambe, et c'est yo moko pe conscience na za peto. Liboso Nzambe ba Nzambe vraiment, donc conscience na yo etalisa ok, oui. Tinga na zolo ba na mama wana to na papa na za na Nzambe, c'est que nga moko pe na za na Nzambe. Yo za na Nzambe te, mais okomi kaka bon samarité bat ba yo kaka bo sambela bo luka Nzambe, soki bo luki Nzambe te, bo komona. Mais yo mona motema no zo luka Nzambe te. Do na oza l'équilibré te. Parce que bato wana oyo zo yebisa bango ba luka Nzambe, ba ko yo ka yo ba ko luka na bango Nzambe. Mais yo moko conscience na yo yebi ko zo luka Nzambe te. Alléluia. Donc, balobi awa, to pousse na liboso Nzambe avec un cœur droit. Donanga, to za la droit. Pour te vivre ma destinée na biso. Parce que côté ba malédiction, to za biso sous maudité. Parce que Jésus-Christ a sa sopa qui m'a clané. Nga il na za nga maudité. Libota nga to za so ba maudité. Alléluia. Kaka eloko to ko luka mukona mukolo, to vivre vie o ezali juste. Vie o ezali équilibré, vie oyo ezotalisa ke ya solo toza bana Nzambe, ezotalisa vraiment ke Nzambe ndaza papa na biso. Nde onanga conscience bakosa ango te. Ngande na ote ya bino bona kokosa conscience nanga te. Mais combien bazote ya biso ba mona conscience bebi kasa bata bisala mabe. Combien bazote ya biso lo bana Nzambe ba bebi ke makama pe bazo sa ela ngo te. Nde onanga conscience ezali Nzambe, tokokosa conscience te. Alléluia. Tous s'approcher dans Nzambe avec un cœur droit. Tous à la motema malamu, tous tika jalousie, tous tika keto obiso ba komo tolobaka. Tous tika ko ima. Tous à la batu ya vérité ya solo. Jésus-Christ a vrai. Jésus-Christ a faute, tous à la ba faute. Ozo talisanga oza mutu malamu, oza mutu mabe. Non, Nzamba lingi yango te. Alléluia. Faut ngala mona yango eza qualité. Ngai naza na qualité wana. Ceux qui na CP na ngate na ceux qui na CP na ngate na boina ya epa na yo na taisa oke na CP ya loke na mutema na CP te wana naza faux naza force donc na moni ke za pe qualité pour na naza béni pour nango nga naza ka hypocrite te ceux qui na CP te na CP te mais combien de batu azo sala azo taisa o azane sengo azo taisa oke ne ta CP ni na mutema CP te eza malamu te to luka to zala vraiment vrai na biso moko ceux qui likambo ezo marché te za malamu to CP te lobango. Ceux qui te rebondissent, te bongisi. Ceux qui ont ima, mais pour vivre dans le lobby, on a senti qu'il y a un thème, mais après, on a un péto. Tant qu'on a ressemblé à Nzambe, on a hypocrite, t'es pas Nzambe, que Nzambe n'a pas molli, non. Parce que ceux qui ont un mécontentement contre eux, mais dans le lobby, on n'a pas Nzambe, et pas Nzambe n'a pas hypocrite. Il faut n'attendre que Nzambe n'a sengoté, n'a sepé, n'a likamo, songoloté, dans le lobby, tant qu'on a Nzambe là. Nzambe pas au yoka prière, nanga. Même balami tous aba hypocrite même liboso Nzambe tous à l'équilibre ndeni alors makambo oyo ko vivre na opposer hypocrite devant Nzambe oya ko loba otie sous la malédiction oza sous la malédiction te parce que tu ko comprendre que tous aka sous la malédiction te biso bato to yamba Jésus Christ comme Seigneur sauveur c'est ma tozo tambola lo lenge Nzambe ngi to tambola te alléluia malédiction ça pour na biso ba chrétien te
Malédiction ça pour les païens. Mais païens on appelle ça indimi car Jésus-Christ comme Seigneur sauveur. À reconnaître que Makila se soupana qui pour automatiquement à se détacher de la malédiction. Alléluia. Zambaza bien. Oh Seigneur Jésus-Christ. Donc, et Seigneur Nabiso, tu accepté œuvre à Saint-Esprit na bon Nabiso, tu accepté œuvre salvatrice à Jésus-Christ. Boy n'a pas condamnation té, boy n'a pas parole intimidation té, boy n'a pas parole à condamnation té, parce que dans la Jésus-Christ, on y a koufa de plus pour nanga, on a souvent ma clan na pour la libota nanga. Donc, tu es libre. Alléluia. Batuming lelo baza condamné, batiki bango kaka na sa condamnation, mais bozo sambela nzambe, batali sa biso ke toza libre, mais tozala nde batu ya kosengaka mawa na nzambe, osali lisumu reconnaître mabe na yo, mais soki pe yo yebi ke likambo nozo sango lisumu, mozo sala ngo kaka lobi oh non, parce que Jésus-Christ a kufela kinga, donc masumu nanga li ando nanga. Jésus-Christ a kufa deux fois té. Awo supermakila na ye deux fois tendere bibe esi biso awa. Donc ceux qui osent sala masum na yo délibérément donc osent sala masum na on a conscience nyonso parce que le bio oh non osa c'est à grâce de onanga wanande en tout cas œuvre mususu to prix mususu o ba ko futela yo pona masum eza souté parce que masum o déjà Jésus sa kufela ki biso. Et c'est le moi qui se ozo ça na conscience na yo moko ozo ça ngo nde balobaka consciemment donc ozo ça ngo donc oyebi ke likambo eza mabe mo sali yango kaka parce que balobi que Jésus Christ a kufela ki yo do nanga wane go marcheté et marcheté. Alléluia. Donc Nzambe na biso azama lamu mingi, Nzambe alingi kaka tozongela ye, to renouveler alliance na biso na Nzambe po ba oyo nyonso to bebisaki na nzela ba comportement na biso mabe na bizali na biso mabe. Nzambe alingi kozongisa biso toza sous la malédiction ba famille na biso te, toza na ba lien te, ba lien se katana de au moins no mobile. Yo renouveler kaka ke ozana Jésus-Christ, renouveler kaka donc reconnaissant kaka puissance makana Yesu kwa bo moina yo, reconnaissant kaka ke Jésus-Christ akufa ki pona yo, ba malédiction ezana nguya te likona bo moina biso, ba mabe ya ba papa na biso ezana nguya te likona biso parce que toza déjà na Jésus-Christ de Nazareth. Soki ba koko na ba sela ka Nzambe te menga nazo saila Nzambe naza na droit ya liberté. Alléluia. Mais ce que yo moko lingi ko sala Nzambe te, o lingi ko kamano kana makambo ezo pesa ngo Nzambe lokumu te. Ah yo moko okomi komi sa esclave ya mabe o yozo sala. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Donc essayez to yebake solution na ba famille na biso poto vivre vie o ezali équilibré, poto vivre vie oyo ezali na délivrance. Et c'est les kaka, toi accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, ton dima que Jésus-Christ a kufa ki pona biso, ton dima que makila Yesu Masia, yangezo suko la biso, yangezo peto la biso, o azana nyonga bosenga, ake bosenga na croix à Jésus-Christ. Alléluia. Mais to réparer. De onanga, réparer zani. Ezaka repentance. Oza mabe moko, yo moza conseil que o tout kan de komoko boy. Tala, ezama mabe mususwe. Oko senga Nzambe pardon, Nzambe oyebisa oui, nga nzanga na likolo senga pardon. Mais ya zana on a pembeni bana ko kende ko bongsa mabe oyo saki pana Nzambe aza bongo. Ndo mwasi. Peut-être on réparer mabe wana. Changer. Ndo mwasi no mbai. Mbala mingi yo boya ka ko senga bolimbisa ya mabe oyo sali. Mbala mingi yo temaka na ogay, olinga ko réparer te. O mi blokaka. Eza na ba malédiction famille te bloqué yo. Orgueil na onde zo bloqué yo. Hein? Orgueil na yo, caractère wana mabe wana ya zo bloqué yo. Nga bakabela ngate nga penza batu balinga ngate batu balinga kayo te metala na vile weza ndeni. Siko soki moninga pambwa mina ye, moninga azuli bana ya kitoko, moninga azuli bana ya bien, to aza bien, to batu bakabela kayo to na musana ya za na ba faveur ba grâce, oh azana kisi, oh asimbi kisi, oh boy non. Mais yo zana ngote pourquoi pas de bakendara musika na yo linga oye ba pe o changer linga o changer lelo ba mona kaka o soki mutu apambwa mieza na libala kitoko oh non boy non azo vivre na se ya grâce nza batali motema na ye bato zo bazo pambwa mape par rapport à motema na bango ndenge za malamu devant Nzambe motema ya mutu nde yango nza batalaka
bato mosusu bazopambwama na mokili oyo bazobala mabala kitoko bazobala bakonzi bazobala bazala makambo bien na bomoi na bango bazovivre bakimi na balibala na bango parce que mpenza bazotala motema na bango eza pepele mais tandis que yo kozala kosambelaka nzambe motema no eza na keto okopambwama te olingi sikisa moninga te moninga aza na libala na bio olobi oye mpenza batala ye malamu batala ye malamu par rapport à quoi nzambe asepelaki amoni ke mwana nanga faza na vie équilibré yanga apesi libala na ye ya bien yanga apesi mpe mosala na ye ya bien yanga apesi ye mwasi na ye ya bien yanga apesi mpe mobali na ye ya bien makambo nyonso eza ya bien ya bien ya bien ya bien ya bien halleluya yo mpe nzambe aza capable ya kosalela yo makambo ya bien ya bien ya bien ya bien zala kaka motema malamu halleluya kozala motema mabe mpe eza blocage oyo okanga bademo na famille bademo baza te motema no nde eza mabe halleluya olingi bana baninga babonga te eza mpe blocage bato ovandaki na ndako bato kaka lisola libala moninga kuna ntango azoswa lino azoyeba te nani azotanga nkombo na ye nzoka yo moto ozotanga nkombo na ye eza mpe blocage eza makambo ekomelo ezali blocage ezali famille na yo te moteyaka nzambe osambelaka nzambe onga naza ya nzambe soki bovandi kaka alleluya ekomemelo blocage bima na vie ya bato mpo ozala libre bima na makambo ya bato mpo ozala libere sepela na lipamboli ya moninga aza na libala bie pambola ekumisa nzambe mpo na ye mpo nzambe epakanisa yo kozala keto te balobi tochange bacomportement na biso kozala na nzambe ekomi nango slogan me nzambe azotala motema okozala mpo okendaka na eglize ozosala bapriere ya milai bana babaki no ki mpe prie obanda obandaki kosambela ozwi 1 heure du temps mpo na sujet moko me motema no eza mabe ozala beni te mpo na bapriere milai oyo osali halleluya motema no mabe nde omwasi no mobali soki oza motema mabe esenga nzambe apeso motema malamu parce que wi oza mutu toza bato mais soki kaka yo moko reconnaître ke ozala motema mabe loba nzambe na soso yoki nazaka motema mabe ya so mpena nazaka jalouse mais nayoki loba na yo namoni vraiment seigneur lelo mpena na ndimi okota na motema na nga nangi nazala mwasi malamu nangi nazala mobali malamu mpo nga mpe napambwama yo oza motema mabe oza mutu akanda nazaka kanda me nazaka kanda te jésus kuta asilikaki na temple abi bandano bakomisi ndako ya papa na ngai marché abeta bango bafimbu me azalaki na kanda te mais évidemment esengeli tokovanta yango te mais esengeli tosenga nzambe mpe apesa biso motema monene c'est-à-dire ndako deja nazalaka nango soki nasiliki nalalaka na kanda te mais nalobaka mbala moko wa moko mobali nanga kanganga moko mapata yo mpe kolobaka vete boye tenga bite ya na efo naloba soki nalobi te nakotia kipabite na kati nanga nakobloke priere nanga malamu naloba nazala pepele mpo ntango nazokende kosambela nzambe amonake naza droite liboso na ye nakoki kokende kosambela te naza likamo na motema nanga nde ndenge wana esengeli tozala mpe tobongisaka barelation soki omoni obebisaki quelque part bongisa oza yuma te mpo ozobongisa eza kaka mpo olingi ozala nordre na nzambe na yo mpo apambola yo akota makambo na yo halleluya tobeteli nzambe maboko je pense que na sisi faut toprier donc eza tema ebele ke esengeli na ngai na kata donc solution na bafamille na biso bafamille oyo eza kosouffrir na bamalédiction to na babotutu soki ndenge nango balobaka wana esengeli toyeba kaka ke tosala kaka repentance oyebi nzambe elimbisa nzambe toreconnaître mabe na biso et puis c'est tout nzambe makila na ye ekosukola yo ekokangola yo luka nde ozala na vie malamu na nzambe totanga na Colossiens 1:12-14 bureau tozoyeba te bokomelanga bandeko basi mibali soki todépasse 1 heure mpo bana baza tema concentré na bamatch kuna donc moye baya koyebisa ngai ke ere ekoki eza te Colossiens 1:12-14 vous exprimerez votre reconnaissance au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage, qui réserve... non, pardon, limisanga. Français, il faut qu'on respecte la ponctuation.
Vous exprimerez votre reconnaissance au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage qu'il réserve dans son royaume de lumière à ceux qui lui appartiennent. Car il nous a arrachés au pouvoir des ténèbres et nous a fait passer dans le royaume de son Fils bien-aimé. Étant unis à lui, nous sommes délivrés car nous avons reçu le pardon des péchés. Nous avons reçu le pardon des péchés. Alléluia. Jésus-Christ s'est racheté qui biso. Na ba malédiction va ko condamner biso. Na ba tutu va ko condamner biso. Toza sous la malédiction te parce que Jésus-Christ a justifié biso. Nazana makila na ye a arraché biso. A longo biso na pouvoir à ténèbres. Alléluia. A lekisi biso. Nazela ya ba bénédiction. Nazela ya grâce. Toza donc béni. Alléluia. Toza na 1h29. Donc elle est coquille Noëlla. Amen. N'hésitez, Noël a bien 1h20. Encore 15 minutes. Ah, merci beaucoup. Donc, tous 15 minutes, on a pour la prière. Donc, Zambé alola, azamala minangi to bonde la dame, on se sonze momoko, attends, il y a 2 secondes pour rafraîchir biso, quand même, moral, comme ça, pour prier. Alléluia, Nzamba za bien. Donc, pour prier. C'est biso nzembo, oh, il y a. Oh, ok. Zambe na biso aza bien. Totangi na acte 3:19. Bible si biso. Maintenant donc, changez et tournez-vous vers Dieu pour qu'il efface vos péchés. Alléluia. Zamba bito changer. To boya masum na biso. Tozo banzembo to bandi prière. Un peu de volume, mon fils Damos. Misonanga nangomba esikalo bikonanga ekouta ndeko sembola misona yo esika lobiko na ekouta lobiko na ekouta na mokilio te lobiko na ekouta na ba famille te lobiko na ekouta na ba camarade te mais lobiko na ekouta na ngombe pa Yesu Masia. Sikalo bikonanga ekouta misonanga nangomba esikalo bikonanga ekouta lobiko nange ko ute pa na yoko ndoko mwasi kende ko sembola miso na ona ngomba pa Yesu Masia. Loba Seigneur Dieu tout puissant na okili loba na yo na comprendre le que naza sous la malédiction te parce que ngana yamba yo Jésus Christ le kwa mokospe obix tangai ba malédiction maboti ya mabota na ngai ya libota na ngai eza na nguya te likolo na nga parce que ngana zali sous la grâce parce que ngana yamba yo Jésus Christ le kwa mokospe obix tangai mabe na ngai ya ona reconnaître liboso na yo na sengi mawa na yo o limbi sangai o peto la ngai pe molimo santu na o asunganga na tamwa na nzela o ekosepesa o nzambe nazo kobanda lelo naza sous la malédiction te parce que ngana yamba yo Jésus Christ comme mon Seigneur et Sauveur to bonde na kombo na Yesu. Alléluia. Likananga bondela ndeko mwasi pe mobile yonde okufela kinga. Alléluia. Loba Seigneur mon Dieu, lobiko nange ko ute pai na yo, yondo kufela kinga, yondo sopaki makila na yo, ponga na zana bomoy, o sopaki makila na yo, ponga na zala délivrer, o sopaki makila na yo, ponga na zala justifier, mabe oyo bato bazo tangela ngai, mabunga ya baboti na ngai, mabunga ya bakoko na ngai, eza na nguyete likolo na ngai, parce que Jésus Christ yo ndimai ko kufa le kurusu pona ngai, o ndimai ko kufa ponga na zala libre, yo liberanga, yango nazo tato la lelo, na zana makila na o Yesu. La puissance makila na yo nga naza libre nga naza délivré libota ya ngeza délivré na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. Toke otanga na Matthieu 9 verset 13. Na 9 et 13 Bible lobi. Alléluia. Mais Jésus qui les avait entendus leur dit: les bien portants n'ont pas besoin de médecins, ce sont les malades qui en ont besoin. Allez donc apprendre quel est le sens de cette parole. Je désire que vous fassiez
preuve d'amour envers les uns plutôt que non, envers les autres, plutôt que vous m'offrirez de sacrifices, car je ne suis pas venu appeler de justes, mais de pécheurs. Jésus-Christ a besoin de biso, a besoin de sacrifice. Jésus-Christ a besoin tout ça la preuve d'amour, to lingana les uns les autres, to zana bolingo, to lukela baninga bolamu, to lukela baninga bénédiction, to sepena bénédiction baninga, to sepena lipambolia baninga. Zamba to ça la preuve d'amour. Alléluia. Ato pesa ka bofrande ya 1 million d'église, ato pesa ka bofrande ba $1000 d'église, ata osala ka soki ndenge nini, mais soko osala bolingo te, zamba lobi eza pamba, zamba lobi to ça la preuve d'amour. Alléluia. Donc moi c'est ndo mobani. Atoza maloba sukali po batu ba yoka yo ba betelo ba boko. Mais nzamba lobi zala na bolingo. Bolingo nde yango nzamba za yango besoin. Toza na bolingo pour les uns et les autres. Yango yo nanga ndeko mwasi to reconnaître que mbala mingi tozaka mitema mabe, mbala mingi tozaka na zuwa, mbala mingi tolinga ko sepela mapambo ya batu te. To senga nzamba tonisa suna bolingo. Nzamba tonisa suna bolingo na ye. De ko senga bolingo, bolingo ba senga kango. Soki omono za mutu a ene, senga bolingo. Soki omono ko za mutu a koloba loba na nza parce que soza bolingo nzambe oko critiquer baninga te, soza bolingo nzambe oko kama bete pona na lipambo ya baninga ndeko to sengi bolingo nzambe. Alléluia. Père éternel, na sengi okombenga na bolingo na yo, na lingi naza na bolingo yo sala ki preuve d'amour na reçu la croix pona ko taisa ke yo linginga, pona ko taisa ko lingi libota nanga, ondimai ko kufa, ondimai ko sopa makila na yo pona ngai, pona bika ngana mobali ngana bana ngana bandeko nanga yango pe Seigneur mon Dieu mowa ngape na sengo tonsa ngana bolingo na yo, na lingi naza la une femme d'amour, na linga batu lolenge yo linga na linga naza motela malamu na sepe na bozu ya batu na sepela ta moninga za na pasi ngape na mona ke pasi wana ezali ya ngai. Seigneur mon Dieu mowa na sengi bolingo na yo etonda na motema na ngai, bolingo na yo etonda na motema mobali na ngai, bolingo na yo etonda na motema bana na ngai, bolingo na yo Seigneur etonda na kati ya ndako oyo na ngi kosala preuve d'amour po te nzambe yo kangola ngai, po te nzambe ngai na vivre une vie équilibrée pe juste na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Merci Seigneur. Tous un verset belé. Tu évites tout le temps dans Marc 1 verset 15. Dans Marc 1 verset 15 Bible lobby. Marc 1 verset 15. Bible aussi biso boy. Boli misanga. Bible lobby. Il disait, le temps est accompli, le règne de Dieu est proche. Changez et croyez à la bonne nouvelle. Le temps de Dieu est proche. Balobi, to changer, to croire na bonne nouvelle. Donc moi c'est no mobile. To croire na bonne nouvelle. Bonne nouvelle des alinines. Les ali bolingo. Nzamba ngito za na bolingo. Nzamba ngito za bata komi kitisa. Nzamba ngito tika kokota makamba batu. Nzamba ngito tika ko makamba banda kwa batu. Nzamba lingi to sepe na bozu ya batu. Ya wonde bonne nouvelle. Alléluia. Balobi na biso awa to changer ma comportement na biso. Yo oza na comportement mabe changer comportement na yo. Yo ozara mutu kaka ya na ebite na lingala peza rape emo compliqué. Bisalela makambo yo omonike ezo sepesa bato oza na bango te changer comportement. Alléluia. To bonde na kombo na Yesu. Alléluia. Seigneur Dieu tout puissant na sengi Seigneur mon Dieu mowa o changer comportement na ngai. Balami nazo linga kotika mabe na ngai nazo kokate. Mabe o nazo linga kotika naza ko se retrouver nazo sala yango. Yango nzambe na sengi molimo santu na yo asunga ngai pona tambola na nzela o ko sepesa yo na moi si malam, naza na caractère malam, naza na bisaï malam. Seigneur mon Dieu mowa, bande ko baspe mi bal, o bazo bonde la o lelo, o ebi moko moko na bandako na bango, misusu bazana, ba nga ko pesa ta ko pa maite, misusu bazana, soki ata biloko yengi ko bela, ba kangi ba bazu ba resho ba kangi, po batu ba kene ba liate, nzambe, toucher mitema bato ba kabaka, ba kabaka, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Oh Seigneur mon Dieu mon roi, tout ça ma malam, yo lingi to soutenir, bato bazana ba problème, yo lingi to assister, bato bazangi biloko kolia, bato bazangi biloko komela, to za moté malam, nanda na banda na biso, to za hospitalier, o lebi to vanda na bato malam, to vanda na milia ba songi te, to vanda na milia bato ba kritika bato te, to vanda na milia bato bazaka songi te, mais nzambe tongi ko vanda, lisanga na bato oyo, bazo banga yo nzambe, o bazo révérer yo na bombo ina bango Père éternel, nzambe alola, ba comportement na nga mabe, nanga nyonso mabe ko banda
banda lelo papa nga na sosoli ke yo lingi na nga naza na conduite malamu pona mener une vie équilibrée nzambe alola molimo santu na sunga ngai na tambola lolenge yo lingi na tambola na kombo na Yesu alléluia. Totanga ta verset mibale o etikali mususu na sauté totanga na Hébreux 10 verset 35 à 36. Hébreux 10 verset 35 à 36. Bible lobi, n'abandonnez donc pas votre assurance. Une grande récompense lui appartient. Car il vous faut la persévérance afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obtenez ce qu'il a promis. Alléluia. Donc, moi, si nous avons persévérer dans vos madame, to persévérer, alléluia, to persévérer dans bolingo, to persévérer, zabalingi to persévérer. Donc, moi, si nous avons peu importe ma kambo et comme elio, peu importe ma kambo et okuta inango, zabalingi to persévérer. Donc, moi, si nous avons persévérer, alléluia. Balabi na biso to abandonner assurance na biso te to zo assurance na so pa nzambe lo ba Seigneur mon Dieu mon roi na sengi na za assurance na yo na sengi Seigneur mon Dieu mon roi moni bo santu na yo asa kenga na persévérer balami na zo nga kotika nzela na yo balami so na kanisi makambe komelinga des fois na zo zanga kimia des fois na zo zanga foi mais leo na comprendre que et Seigneur na persévérer pona mona lobiko na yo pona mona oh nyo sa malamu oh yo bongi selinga Père éternel na sengi na za une femme persévérante na ngi na persévérer na kati ya kondima na ngai na kati ya musala oyo pesi ngai na lingi na persévérer na lingi toza bata ko persévérer toza na assurance ke nzambe yo tiki biso te to komona gloire na yo na mabota na biso nga na komona gloire no na kati ya ndako na ngai na komona gloire na o Seigneur mon Dieu mon roi ponga na tingami yo ponga i Seigneur mon Dieu mon roi na kopengwa te na tingami yo nzambe o no sa kwa na nzela na ngai pona koluka kolongola nga na nzela na yo nzambe azala confondi na kombo na Yesu alléluia. Oh Seigneur mon Dieu mon roi, nangi ko perdre assurance nangai te, po na yebi ke grande récompense ezali réservé na kati assurance nangai. Ya oh Seigneur mon Dieu mon roi, na lingo toni sanga na assurance na yo na kombo na Yesu alléluia. Verset asuka totangi na Psaume 118 na kati ba verset mususu. Totangi na Psaume 118 verset 5 à 7. To suka wana po na lelo. Na 118 verset 5 à 7 Bible lobi, du fond de ma détresse j'ai fait appel à l'Éternel et il m'a répondu en me rendant la liberté. L'Éternel est pour moi, je ne craindrai rien. Que me feraient les hommes? L'Éternel est pour moi, il vient à mon secours. Je peux donc regarder en face tous ceux qui me haïssent. Nzambe alobi azwa na secours na yo, lokola ya azwa na secours na yo, lokola ye azako pesa o assurance lokola ye alobi na yo obanga te ye oyo a rendre yo libre ndo mwasi no mobile Bible lobi awa David alobi je peux donc regarder en face tous ceux qui me haïssent ndo mwasi no mobile ndenge yo na confiance en Nzambe ndenge yo luka Nzambe ndenge yo sambela Nzambe ndo mwasi tala banguna no en face yo ko kitisa elongi na ona sia banguna na ote bango nde tango bakomona yo esengeli bakitisa bilongi. Mais yo oyo za na Nzambe, yo oyo za na assurance na Nzambe, yo oyo bengi Nzambe secours na yo oyo bengi Nzambe mobikisi na yo oyo bengi Nzambe papa na yo. Tala chamisu na likolo. Tala banguna no en face. Banguna na yo bako ko supporter mwinda oyo Nzambe azotia na visage na yo te. Banguna na yo bako ko supporter onction oyo za na kati na yo te. Pourquoi? Parce que Nzambe aza secours na yo. Et sengeli banguna na yo ba batama. Batama beba kwa kotala yo te. Yo kotombo lelongi okotala banguna no en face. Mais bango tango bango bakomona yo koleka. Rien que na passage na yo, esengeli banguna na yo ba batama. Esengeli banguna na yo ba tia bilongi na se. Mais yo jamais okotia elongi na se. Pourquoi? Parce que Nzambe aza assurance na yo. Netinga na tambola la tête haute. Alléluia. Donc on est na terre rabino bande on a bozana live na pesa rabino le meilleur de moi. Donc na kai sarabino lo lenge nga na zali ndo nanga to banga banguna na biso te to tala bango en face. Alléluia. Bato nzu bazo fingwa ko batama mais daba o moyo na misu ba ko tala o te ba o batama tango nzu yo moko otuna me akimi bangu po anini abata minga po anini yo ye moko tema onso eza na pana yo kuto ko yebe loko te o comprendre ka mko wana ke no abata nyo parce que finga kwa en cachette bato ba finga kwa en cachette tango ba ko moyo mo en face ba ko batama. Bako batama.
à cause de Nzambo tozo belela. Alléluia. Toke ko belela Nzambe, loba Seigneur mon Dieu mon roi, yo zali secours nanga, yo zali délivrance nangai, et pas na yo Nzambe nga nazo zwa lobiko. Seigneur mon Dieu mon roi, en dehors na yo nazana kimiate, en dehors na yo nazana pété, mais naïbi ke pe nangai, les autres te paye na yo. Seigneur mon Dieu mon roi, ngana ko tambo la tête haute, ngana ko batama banguna nangate, mais banguna nangai na passage nangai sengei ba batama, parce que ngana za yo Nzambe, parce que Nzambe oza secours nanga, parce que Nzambe yo lobi nangai na bange lo côté, ngai pe na comprendre le lo, na nzana makila na Yesu Masia, na ko bange lo côté, na ko tambo la tête haute, parce que Nzambe yo pesa nga victoire likolo e kulusu na yo. Papa zo kembo zanguya dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Père éternel, na peso merci, na kumiso pose ali Nzambe, papa yo le beskami balimi sa basanga na kombo na ozawana, olobi tout ce que nous demanderons en priant, ton dima ke tozui yango pe tokomona ngo kokokisama. Papa nyo to sengi kat na esika o nazala kondima, ton dimi ke tokomona ngo, tokomona ngo kokokisama. Bana na oba bondeli, bana na oba yoki yo. Seigneur mon Dieu mon roi, ne oba no ba comprendre que nanzela makila na Yesu, bazali libre, bazali délivré, bazali maudité. Père éternel, to tatoli ke tozali na bénédiction na yo. Papa zo kembo zonguya et sala me la biso lo lenge yo linga ki esa me la biso parce que yo za na plan de bonheur et de malheur pour na bateau yo balingi yo, pour na bateau bazo kumisa yo, pour na bateau bazo sanjo na yo. Biso tozo kumisa yo, biso tozo sanjo na yo, biso tozo luka o moko na moko Nzambe, ton dimi ke Nzambe loboko na we esimbi biso. Ta main puissante poignée na yo eza ko menacer banguna na biso, bateau bazo luka biso butupe moy, bateau bazo sama kita contre biso, bateau bazo luka so mabe Seigneur. Poignée na yo, osimbi loboko na yo kangi poignée, ozo menacer banguna destiné na biso, oza ko menacer bato bazo linga biso to bongate, oza ko menacer bato bazo lukila biso mabe na kombo na Yesu. Papa zo kembo zo nguya. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nous avons tous prié. Amen. To beteli Nzambe maboko, maboko. D'abord c'est biso apparence avant to kata, le temps na pesa mbote na bandeko. Alléluia. Vraiment na pamboli bino, ceux qui vont sepeli bo tilanga ba j'aime. Alléluia. Noela ngiama. Pambolama. Janika pambolama, Zamba Congo pambolama, Fifi Luvengika pambolama, Biro Nzembo tozo kabwana, Maï ya pambolama. Maï ya pambolama, ya Damien Baranzembe pambolama, Nancy Nusanda pambolama. Alléluia. Nzambe alola mona biso bureau etiki ngai moko do mo eto tia musique ezate bureau eye na deje en tout cas boni bisanga miso ezo salanga moi pasi muke Noela Ngiama pambolama, Damien Baranzambe, Tabita Mungwilu pambolama, Seya Mami. Amen. Mireille Matondo opambolami na kombo na Yesu. Vraiment na tiki bino Sylvia, sois bénie aussi Mandoyi. Lili Bokaki pambolama, Armandine Mayangi na lingi bino mingi bozala béni tokutani par la grâce de Dieu dimanche. Vraiment Nzambe alola azala na biso nyonso. Damos a pesa rata minute mote honori lingele vraiment beau pas mon malaka on est tokata damos a bito 4. Bye bye. Sylvie Pia Pambolama.